Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Mbote na bino nyonso balandi ya Kinefo magazine tofongoli édition ya mokolo ya lelo na elema ya Commission électorale nationale indépendante. Seni na mukuse bauti ko publier liste définitive ya ba candidats députés nationaux Tolanda. Eyeba kate eyebani tunanga nini Commission électorale nationale indépendante seni na mukuse euti ko rendre public ba liste définitive ya ba candidats députés nationaux pour la élection législative nationale na nzela ya site internet na bango www.ceni.cd. Sima ya ba examen ya ba candidat na cour constitutionnelle, ba candidats nationaux ba yebani déjà. Bongo au total 252 requêtes ezalaki bongo déposé na cour constitutionnelle. Après traitement, 141 requêtes jugées recevables peu fondées. 86 requêtes ezali bongo irrecevable. Ba liste définitive ya ba candidat retenu pour la course ya ba élection ezali déjà affiché na ba antenne ya Seni. Na 5 circonscriptions électorales, Seni ezali ko rappeler na ba candidat, ba parti politique, pe ba regroupement politique qui a kolandisa na calendrier campagne électorale eza prévu ko banda le 19 novembre ti le 18 décembre 2023 awa biso Kin Info tozotala kaka tozomona kaka. 3 ans après décision ezwamaka epai ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na etali interdiction ya vente ya basilabus na milieu universitaire kasi oyo esengeli koyeba ezali ete nungu ezokoba kaka entre corps scientifique pe ba étudiant ya université ya Kinshasa wana tozali na faculté ya droit pe ya lettres Tolanda. Anda mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaka décision ya kopekisa vente ya syllabus na milieu universitaire esali déjà 3 ans kasi na yango banungu ezokoba kaka entre corps académique na ba étudiant oyo bosengeli koyeba ezali ete moko ya ba chef de travaux ya université ya Kinshasa Parfait Mushitu oyo azali secrétaire chargé de recherche na département ya SIC wana na faculté ya lettres sciences humaines ayanola Kiboyi. J'essaie de savoir quelles sont les retombées, sinon quels sont en fait les résultats de la mesure en fait qui a été prise par les chefs d'État, celle d'interdire la vente des supports. Et donc en tant qu'enseignant, donc les résultats sont négatifs. Le support, ce qui allégerait la tâche aux enseignants, ça n'a pas été le cas. C'est une promesse qui n'a pas vu sa réalisation. Et donc, comment aujourd'hui vous pouvez en fait vous attendre à des résultats si déjà la mesure prise ne s'est pas faite accompagner de la solution proposée? Je crois que c'est aux antipodes, même peut-être leur nom propre. Vous voyez, le problème, ce n'est pas dans la mesure prise, mais le problème, c'est dans pour quel motif on a pris ces décisions. Si c'est pour voir la formation évoluer, d'accord, mais si c'est pour voir la formation encore s'enterrer davantage. Nangambu na bango banani, ba étudiant ya faculté ya droit pe ya lettres, ba talisi ete likanisi ezali malamu po ba prof mususu ba bandaka ko exagérer, même réussite na bango ezalaka conditionné na achat ya syllabus, mais ba mususu ba lobeli ba difficulté
ya kotanga sans syllabus. Toyoka bango na micro ya Kinefo. En effet, l'interdiction de la vente des syllabus, comme vous pouvez les appeler, en réalité, oui, ça a soulagé un peu dans les champs des étudiants qui, en réalité, ne pouvaient pas subvenir aux besoins de cet achat de ce qu'on appelait syllabus, sur le fait qu'à un moment donné, ça paraissait être obligatoire. Lorsqu'on n'en achète pas, ça peut être conditionné à la réussite, tout comme à un peu quelques manœuvres quelconques. Quant à moi, la vente du support à l'université de Kinshasa n'est pas une mauvaise idée. Le problème, c'est qu'il y a maintenant une différence. Parce qu'au début, les cours s'est donné normalement. Et maintenant, là, vu que les professeurs ont su qu'on oblige plus... en fait, le président a refusé la vente de support à l'université de Kinshasa. Maintenant, il y a des professeurs qui le font expressement. Par exemple, il met son support à 50 $. Et la réussite dépend de son ouvrage. Tu es vraiment obligé de payer cet ouvrage pour réussir dans son cours. Donc, quant à moi, je ne suis pas vraiment satisfaite du fait que le professeur oblige toujours la vente du support à l'université de Kinshasa. Pourtant, le président a martelé sur ça. Oui, il y a des professeurs qui, dans son cours, il dit que vous devez payer le support. Mais je dis bien qu'il y a des professeurs qui obligent et certains qui n'obligent pas. Alors, les certains qui obligent, donc tu es censé payer pour réussir dans son cours. Vous voyez un peu? Kasi oyo sengali koyeba ezali ete décision oyo ezwamaka 2021 na visite ya mokonzi ya mboka na Université pédagogique nationale Kinefo kaka na kati ya terrain. Population ya quartier Mombele wana tozali na commune na Limete baleli lenteur ya ba travaux oyo ezosalema na nzela wana tolanda ba détail. Tozali bongo na route 12e rue oyo ezali nzela semoko oyo esungaka population ya ko déplacer banda na Kapela koleka na quartier Mombele tina 12e rue wana tozali na commune na Limete oyo esengeli koyeba ezali ete nzela oyo ezalaka ya kobeba makasi kasi bakumbi mutuka bato tukutuku pe ba passager babanda konyokwa makasi et surtout na période ya mbula balelaki epa ya bakonzi pe bakonzi bayoka kolela na bango bazwaki mikano ya kobongisela bango nzela oyo. Merci vraiment bakonzi bazwi kanisa kobongisa biso nzela mais nzela ngo baosala na l'état boy bazana bango te ba nzela kuta Mombele zaka moko oyo kota Mombele kinda ti Kapela boy moya olika te babuki liboso pe kuna na 12e baosala bango eloko te toyeba te Mombele banzela zaka la nzela moko munene okota boy kima Kapela tozana banzela lisusu te ka moko oyo kanzela moko tosalelaka nzela malamu me basala po musapeta matati boy mbula deje ko mipembe ko tuka pe lelo pe mbule beti siko tala libulo munene boy tosuka babongisa biso nzela baya osala biso musala mbangu poto komi da periode ya mbula musala sai mbangu poto netanti to DVD tala kuna ba DVD komi ka nzela ko kota okota boy basenga bambongo ozonga boy bayanke babimi ko to bayanke ga ya mabele kaka te oleka boy bayanke ozonga boy to olekela wapi ontoke presque ba 1 mois déjà yango banda babuka nzela ezaka ya kobamba pamba eza presse mubimba te me banda babuka prince ko bamba nzela 1 mois déjà yango tokende ata solution monte to mona ba moto comme les par-ci par-là donc toteka lisu bien te moto elinge kota tina bakata ba mapangu donc ba ofofile nzela ya ofofile moyen ezate eza likanisa malamu bien sûr mais et comme isko ko pesa biso passe parce que toteka bien te donc place toteka po tozwa pe mbongo mais moyen ezate ndenge kutu ezaki ata liboso tozaki moi bien par rapport à siko mais siko toza sou bien te toza à l'aise te parce que basali basundoli to sepeli na biso première jour to monaki basali action oyo to sepelaki mais tant que ba isoler biso basundoli biso
bato bazokweya bazozoka donc baakside ezosalama moyen eza te balukela biso solution mpo boye tozovivre bien te. osengi nini na bato bazosala mosala tosengi na bakonza mboka ke biso tovotaka bango mpo batalela biso mwa bamakambo ya mike mike oyo eza nzelaka ya kobamba ya pamba eza nango prince mobimba te baya basalela biso intervention parce que bazozwa bavoi na biso pamba te mpo baya mpe baede biso boye toobika bien te tozosufri toonyokwama. bamisala yango ezali kotambola nde malembe population basengi na bakonzi mpe na baoyo baza kosala mosala yango basala yango na lombangu avant ke periode ya mambula ebanda soki te bainondation awa esala pasi mpe mawa. totikala kaka na likambo etali nzela wapi na rond-point Ngaba nzela ezali ya kobeba poussière nde poussière kasi population balelaki na mikro ya Kinefo. awa wapi toza na rond-point Ngaba wapi nzela ezali ya kobeba makasi mwaya koloba ezali kutu te mabulu nde na mabulu awa ta mtuka po eleka ekomi kaka otengami na gauche otengami na droite tindika peleka ekomi vraiment problème sérieux po poussière moko pe ezobima awa ya kosakana kutu te nzela ezoyebana te wapi nzela makadamu kutu elimwa nango etikala zelu na zelu et surtout que tozali na période elanga ezolumba solo comme si service d'assainissement ezala nango te kini bopeto awa eza nango te deza nzela oyo eza nzela principale nzela oyo eyambaka mituka ndenge na ndenge nzela oyo eza route principale eyambaka mituka eutaka bakongo oyo elesaka biso na mboka oyo soki nzela oyo ekufi bamarchandise oyo ezouta boye bandoko kota susu te siko mpona babongisela biso nzela oyo nayebi te so bazelaka nini bande be bafrancophonie ye babongisi banzela misusu me oyo bakipe yango te oyo ezali moko ya banzela esungaka population kinoise mpe ya baprovince libanda ndakisa Congo centrale mpo baya koteka na rond-point Ngaba mpe bakende bisika mosusu ezali mpe moko ya banzela esungaka baye base deplasaka mpona kokende ndakisa na université de Kinshasa mpo bima triangle baoyo bakendaka IPEN Mongafula mpe bisika ebele kasi population ya koto baleli na ndenge bakonzi ya mboka babeta bango kara po batalisa te esi balela kasi solution ti lelo ezwama nango te. toza kaka na rond-point Ngaba bolanda ndenge bamama batekaka wana bazali exposé en danger badetail. He mame awa tozali na rond-point Ngaba wapi bateki bandima bamitia en danger lokola nzela ebeba wenze kutu koloba te eta ya nzela epesa bango occasion ya kotanda biloko na pembeni ya makadamu bakomi nde na problème sérieux ya makasi po solo oyo ezolumba awa okokoka kosiporte te po okoki koumela awa ata 3 minutes te po oumela awa esengeli otia nde kashine na yo po tudi nde tudi solo nde solo poussière ya nzela tia masque po omifinika mbunzu na yo okomela ba microbe oyo ezanga ata kombo kasi parmi ya ba victime batu ya liboso eza nde bateki oyo batalisi raison po wenze ya malunga na rond-point Ngaba ezalaka nango te toyoka bango ndenge balobaki na micro ya Kinefo. Ata biso mololo biso tolonga na prince ndeni pesa koteka ezate papa mukondisele biso nde wenze na rompo soki boseli biso wenze tokotika prince oyo poelele biso tokei na biso koteka na wenze na biso ata bino lelo bosali wenze na bino ata bosali prince na bino so biso toza na wenze biso tokoma su na prince te nde likambo ngo tozoloba papa mokonzi asalela biso wenze po biso tolongwa na prince oyo tokende place wenze ezali ntango ye azoloba abongisa kaka route nationale oyo bakonzi bazokotisa bambongo mituka ya biloko bacontener ezoleka biso tokokima te mpo wenze place tokoteka eza te nde epesa makasi na bana tozotangisa bana kaka na mbongo yango
eza soute lika moko boloba biso tolonga avant biso tolonga bino fu bosala biso rond-point oyo bosala wenze mpo biso tolonga ntango bokosala prince na bino ekevanda kimia ndenge nini bafulu ya boye bakanivo eza kutu te tudi nde tudi solo nde solo pusia kutu koloba te baservice nyonso ya wenze baadministrateur service d'assainissement bazali mais bakakipaka kokolo nde bakakipaka kokolo boye na kati ya capital eza ata kitoko te kin efo kaka na kati ya terrain kaka na oyo etali insécurité na ville province ya Kinshasa na komi na makala population balamukaki bakuti babomi jeune garçon epa ya bakulu na pe babwakaki ye na terrasse tolanda esali pasi pe mawa na komi na makala na quartier Selo na avenue Kipata à 10 mètres ya maison communale wapi population balamuki bakuti babomi elenge mobali oyo bozali komona na kombo ya Grégoire babomaki epa bakulu na pe basundolaki ye na terrasse kasi commandant major Niembo na ba elema na ye basalaki banquête pe batiaki maboko na mobomi criminel oyo bozali komona yokana nu kombo na ye Jezen na yango bourgmestre ya komi na makala Bodwe Mvonzima Tomini na commandant major Niembo bazangaki maloba te na micro ya Kin Info toyoka bango na lelo auti koboma muninga na ye o aza même pas kuluna mwana ya ndako monsieur Grégoire corne toto tika ngona mama yemo ati koboma na macheto bomoni alati wana un dangereux tozo comprendre te ndenge nini bakonzi na biso ba magistrat bato mayele ndenge ni baza ko libérer bato molenge lolenge oyo eza pasi pe mawa mboko eza ya biso un jeune garçon lokola yebo akoboma muninga na ye poazo eloko ni toza kosenga na bakonzi bameka kozwa mesure makasi oyo etali bato lokola bajejene oyo un repris de justice au deuxième fois auti koboma lisu mutu toza kozwa bamesure moko braconnienne na baautorité politico-administrative ndenge monsieur le maire auti koloba tokosala réunion à 14h et puis bapatrouille ekosalama makasi na butu ya lelo mama nyonso ayebi ke mwana naza vagabond en tout cas luko déplacé na makala so tozwi ye sor ne kozala ndenge mosusu na suki wana mbu na ye nani commandant major Niembo atalisi ete soki phénomène oyo ezoumela makasi na ville province ya Kinshasa eza po population ya commune ya makala esengi na bakonzi ba renforcer sécurité po bango pe baza na posa ya kimia tosukisa édition na biso ya mokolo ya lelo na elema oyo paroisse ya Mombele 3 ezali moko ya ba paroisse église Fepako Nzambe Malamu ba organizaki mokolo ya samedi 23 septembre mama na mobange ya journée ya louange pe ya enseignement biblique na cadre ya comité ya jeunesse tolanda na cadre ya sortie officielle ya comité ya jeunesse ya paroisse ya Mombele 3 ba organizaki mama na mobange na journée de louange et enseignement oyo ezalaki célébré na mokolo ya samedi 23 septembre kasi thème na yango ezalaki n'aborde pas ton lendemain sans Jésus-Christ de Nazareth journée yango ezalaki nde opesi mbwa aboyi te me asui yo louange ya kafu kafu esalamaki na bachoral pe ba orchestre ebele ya ba paroisse ya église Fepako Nzambe Malamu bazalaki présent ndakisa orchestre national Abari Djema Konaf la trompette de l'éternel pe ba choral ya nzinga nzinga bongo motei ya liboso ezalaki ye moko présidente ya comité ya jeunesse ya paroisse ya Mombele 3 Nathalie Tudeshi pe coordinateur ya jeunesse ya district évangélique ya Moamba Fwe tolanda bango esalinga esengo makasi
ezana bilenge mingi oyo bayemi nzambe te bamipesi kati na kuluna bamipesi kati na milangwa na babombe na biloko ya mpamba na bisalasa na se na moyo oyo eza efemere okoleka kasi ntango namoni bilenge oyo batiki mabota na bango bamikabimbeka mpo na ntina kosalela nzambe vraiment eza esengo mpo na ntina na ngai mpe mpo na lokumu na nzambe n'abordez pas les lendemains sans Jésus-Christ. Donc yo kokokota lobi te tondele na yo na kozanga Yesu puise soko za na Yesu te lobi ozotambola na mpamba pe na mawa ngala bilenge nyonso oyo nando bandimi Yesu lokola nkolo pe mobigisi te baya epai na nkolo nzambe asunga bango puise soko baye epai na Yesu Yesu ana ko transformer bango bakokoma bato na sika soko bazalaki balangwe na masanga bazalaki bato ekobo bato mabe bakokoma bato malamu nzambe akosunga bango akopambola bango pe akokotsa bango kati na destiné na ye. Nous avons organisé une grande journée de louanges et d'enseignement. Et d'enseignement biblique effectivement parce que c'est une église et les louanges c'est vis-à-vis de notre Père Céleste. Cette journée de louanges et d'enseignement a été organisée par la jeunesse de notre paroisse. Il y a des structures d'appui à l'évangile, entre autres un comité de la jeunesse qui a été installé aujourd'hui et à cette occasion, nous avons organisé une grande journée de louanges et d'enseignement à l'intention des jeunes. Notre paroisse existe depuis 1987, mais on n'a pas connu ce genre d'événement, c'est pour la première fois. Notre Dieu, c'est un Dieu d'innovation. Nous rendons grâce à Jésus-Christ, le Dieu de notre papa Erego Aïdine, qui a rendu possible cette circonstance. Nous les rendons grâce. Nous disons merci à ces dieux. Tout est bien passé. Nous avons bien fini. Nous glorifions l'Éternel. Gloire soit rendue à Jésus-Christ, l'Éternel notre Dieu. Ndako elenge mobali pe mwasi. Tala baninga bandima kokaba bomoi na bango epai na kolo Yesu Mesia Jésus-Christ de Nazareth mobateli malamu mopesi na nyonso yo kaka ba 12 machete bipai makamu na ndenge diamba kuti koloba te yo kaka boye te kine fo kaka na kati ya terrain. Ba papa ba mama bilenge basi pe mibali merci mingi na ndenge bozalaki ebele ya kolanda kine fo magazine na bino ya mokolo ya lelo. Mbongo na sima ya kamera ezalaki Rabi Timba, Espera Kuma, Teo Mabanza Mwei, Annette Kuma, pe na présentation ya Doku Tambwasa, tokutani bongo mokolo ya lobi kaka na bangonga oyo. Tikete kimia ya kolo Yesu Kristo ezala okati ya mabota na bino pona ba promotion ya ba produit na bino pe ba activité ya lolenge nyonso bobenga biso na numéro oyo eza na se ya ba écran na bino. Ciao. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi.